Shikata moto moye pela ezate affaire ya numbi to elukeli ye makambo ba ONG tout ya droit de l'homme international bientôt lancement mandat d'arrêt international merci Yahweh ya coucou et bimi na posa les 15 là on en parlait mais là on comment on est bien dans la télévision parce que les 15 doivent avoir deux événements. Premier événement, troisième vague, dernière invitation. Il y a Augustin Matata, affaire Yabukanga, Londo. Deuxième événement, événement, la convocation plénière extraordinaire. Denis Ouettou, Denis Ka, Oboy Denis, Omeli Maï, ok. Bintou Keïta de la Monesco, c'est fini pour la yo. Mais si lui, Moukondi Amboka Sola qui n'a Aïk Mas, ministre humanitaire, il y a allemand. On a fait un mandat, il y a monnaie, il y a Monesco. Bata qui tout est ça la manakati, il y a SDRDC. Complicité, il y a Monesco. Attends, viens Moko et Matarate. Et pousser le rebelle de NDC Guidon Chimira Guidon et Jean-Pierre Travailler dans le niveau il y a Est Babunda Kate donc mon lobby tout Keita inde na Ituri à Koutani lobby na gouverneur militaire pour la province il y a Ituri papa nous pour la cache à major parce que lui pour la intervention il y a Monusco ils avaient trop tard aéroport oyo ozomona wana bien mpona yo mais misusu aéroport ekomi bajube mpona ba nzela mai mpe moye okende te service ya renseignement sopani ya ndeza matata mpona azangi mbongo ya kozwa bwato ile pesa viva pourquoi azokoka te le seul moto akenda na nzela ya bwato ezalaka wili bako parce ke na ntango wana boyebi ezalaka nanu makambo ya mbutumbu mpe kobima na ye asedekizaka na mwana mwa kabelo ya shokola na jipa mku eloko ebomaka ye na ngambo ya brazabi kodenda yebi azotambola kaka bakonga bako il est perfect. L'air a sonné pour nous les Bantous congolais, les types noirs de la Bible en Afrique centrale. Pas descendant, il y a Abraham. Pas descendant, il y a Papa Tshisekedi, prophète politique. Esprit Tshisekidisme. Siko et Bandi Moussala. Nazo Sire Bino Lelo. Tongo Lelo. C'est pas là Essengo. Hippolyte Kanambe Yabakasemere Mitwale. Bisika Aouta Doyebate a dirigé 18 ans au Congo. Crime économique, crime de guerre, génocide, crime contre l'humanité. Hippolyte sera mêlé Shikata, moto moyen pela et Zate. Affaire ya Numbito, et lequel y est Makambo. On y jette tout le droit de l'homme international. Bientôt lancement mandat d'arrêt international. Merci Yahweh. Ya coucou et bimi na posa. Merci vraiment mon accolé. Zambe amona yo. On a béni vraiment l'esprit Tshisekedi. Ya fati ben. Acclamé pour chef. Mikolo bambe ganga chouchou miyake. Nazo range na esengo. Mwana mama mwana mama oh yazolo ba mwana mama te azali mbo so zali congolais mwana mama ngai na watala kaka bino na binoko bongo te mwana mama no ya kaona se mwana koli azali 3 jours ayeka parlement na ye foka son ya mwana mama mwana mama ezali cri de guerre donc dobe tango awa savoir kuna agitation pour manifester mwana mama mwana mama mambu maso bakuma paka kama on appelle chef de l'État président en exercice séjourné na Ankara na Turquie le chef de l'État Mboutou non Mboutou tête à tête face à face na président Rajib il y a président Erdogan Rajib
président Erdogan, président ya Turquie. Mokonzi ya mboka lobi asololi na ba homme d'affaires, femme d'affaires Turquie. Échange de commerce. Mokonzi ya mboka akosala 3 jours na niveau ya Turquie. Congolaise, mwana na mboka zala na esengo. Congo oyo ozomona oyo lelo lobi yo okopeta tolo mpona Congo. Je suis Congolais. Il y a père et des mères. Pour le père et des mères, ezali ele. Bokosala ba réunion bokolemba. Kozonga ya mukonzi ya mboka agitation de banda. Tosengi basala rapidement bouclage. Na Mangalema. Na niveau ya commune à commune. Basala contrôle. Na ndaku ya ancien chef état-major. Didier Etumba. On a confiance na mouvement côté. Bon côté. On a confiance na chef de l'État. Confiance na peuple congolais. Marche le 15 septembre. Dozui déjà va donner nous surtout. Nous avons une expérience, il y a 37 ans en opposition. Ok, gauche, tu mis droit. Service, il y a renseignement, année. Service, il y a sécurité, il y a présidence de la République. Des jeunes, des généraux. Pour multiplier renseignement civil et militaire. Pour que les mingi na Kaluka, mingi na Chambu, mingi na Ngaba, mingi na Mombele. Il y a des gens qui ont déjà préparé pour créer qui s'est pour créer trouble. Les 15, là, on parlait, mais là, on a dit, dans la télévision, parce que les 15 doivent avoir deux événements. Premier événement, troisième vague, dernière invitation. Il y a Augustin Matata, affaire Yabukanga, Loto. Deuxième événement, événement, il y a la convocation plénière extraordinaire. Denis Ouetou, Denis Kadi. Oboy Denis, Omeli Maï. Ok. Élection 2023, avant élection recensement général biométrique. La conservation du pouvoir. Donc, Tika et Loko Oyo, Timokolo Yesu Akuzonga, donc ça la remise et reprise na Jésus-Christ. Pape François, Pape Roma, Ayabisi Mokonzi Mboka, Esprit et Kota, même Jésus-Christ, Abunaka na Tepolo, Abengaka va changer, même Sakinda Kuyanza, bon côté, c'est comme moi je crois que c'est Bali. Arrestation en cascade. Une dizaine. Il y a résumé criminel. Il y a un suppléant. Il y a un député national. Il y a un Nord-Kiv. Il y a un Boutembo. Bangonde, Bazali, Hôtel. Il y a un convoi. Il y a un Axiluma, Komanda, Tirumu, dans la province de Titou. Bakangi Bango. On a député na Tongo qui sont pour Atomboli, mais qui sont pour na Boutou na machette, na armée, Abomabiso congolais. Il y a tout oyo justice et Sala Moussala. Révélation entreprise chinoise na niveau ya Colosi. Basala kababillet il y a 20 000 francs congolais pour financer trafic il y a minerai. Exportation, il y a minerai. Ministre Yamine, maman Antoinette Kalambay Simba. Bientôt, c'est comme au Katanga, dans le Kumbashi. On a accueil, il y a exportation, il y a minerai. Mon Sakai, on va bientôt interpellé la justice. Yende Moutou a des racas plusieurs Chinois n'a pas perdu. Basali a plus de 17 ans, 16 ans. Na kati ya mboka na biso Congo, na Kamituga, na province ya Sud Kivu. Exportation à des autres. Il y a l'huile de Chikolobu, le minerai du sang du peuple congolais. Bazo Mata, Bazo Kita. Déjà 45 généraux en retraite, y compris le chef état-major.
kozonga mokonzi ya mboka enjeu ekomi sikoyo avantage ya peuple congolais longola agitation na baenjeu de l'air eza na en faveur oyo ya yo premier ministre israélien Naftali Bennett oyo arapesaka Benjamin Netanyahu asalaki des jours na Maison Blanche na Biden lutte contre le terrorisme déjà nommé responsable ya enquête ya des experts ya ONU Richard Roy des morts ya Zaid Catalan et Michael Cham Bitu Keita de la Monusco c'est fini pour la yo esili mokonzi ya mboka solo kina Aik Mas ministre ya humanitaire ya Allemand on a fait ya mbanda ya monnaie ya Monusco bataki tout esalama na kati ya SDLDC complicité ya Monusco ata avion moko emataka te et pousser le rebelle de NDC qui donne Chimira qui donne et Miyake na Kombo na niveau ya SDF bakunda kate donc moni le Bitu Keita inde na Ituri akutani lobby na gouverneur militaire pour la province ya Ituri papa lukula kasha madon parce que lui pour la intervention ya Monusco ezali trop tard papa Tshisekedi wa Mulumba aliveni mwana koli et masolo wana alobaki soki bomoni ba force étrangère longola agitation et yende to sécuriser pouvoir pour bobundi mbula to batela bo dire lingi ya sose wende bunda ezate ebwenge etobue mwana mama elinga c'était mwana mama mambu maso mwana mama ezali cri ya diki tangu tobeta ngo kuna maoma kuna balali kao général autoproclamé Riziki François ayeko se rendre na ba ministre na ye na ba motorola na ba munition na niveau ya est moto ezopela awa calamité te président américain 5 pays d'Afrique isolement ya Rwanda, Uganda, Burundi, Tanzanie bango nde bazosoutenir ba force négative mpona kena kosukisa natikela numéro 10 abeta blo gouvernement lelo ezali fete ebandi contrôle ezosila lelo na chaîne nationale oyo babengi RTC il y a des gens de futur surtout na service il y a sport batu oyo basoka mbongo chaque mois en désordre. Jean-Pierre, il y a où ces journées na Sud-Kivu pour un recensement biométrique na fonction publique. Mon candidat Mboka Zoya ma camisa va changer. À celle au dernier à outil que soit acte il y a destitution il y a Adou Matoubola gouverneur Congo central intérim il y a 3 mois na Louimba Justin, vice-gouverneur, intérim, il y a 3 mois qu'il y a élection. À tout, à l'État Kim Akedangola, parce que les Moukouata Mouba, 10 millions, il y a eu le trésor public, il y a eu ce peuple congolais. Na ceux qui n'ont assez le dernier, avec tous les gouverneurs, pas justifier Mbongo Oyo Baswaki, Basa la Misala, dans ma province de Bango. Ce que le gouverneur y a liboso, ou azali awa comme on a eu Mbakango, ce qui a justifié que Fata changer ma solo, ma abu parce que vraiment dans ma lembe mdolo, balamako makala. En tout cas merci vraiment, même mon gars le vraiment à ce qui on a connu Viva! UDPS viva! Wana mama Mambuma so alors combattant na ebisi bino Mambuma so belé tolobaki mois de septembre eza opesi mbongo abori lelo déjà bolandi na tongo awa atuma tukwa na convoqué na paquet près de la cour de cassation UDPS viva ubosa na te lobby déjà aselo déjà achaki libanda na soye bisayo le 15 ya wapesa opesi mbongo abori de konabiso ya cravate ya rouge na procès wane kozala opesi mbongo abori
tolobi mutu nyonso akoya na saki na ye ya vide na buli ke ifo azonga nango na masa parce que ya detunaki masangu ya bana mbo ni de pesa viva nayebisi yo kombata na minute oyo soki fati nde mboka na biso ekendaka biloko nyonso oyo ebunga ekomi kozonga ya bobo yo oyebaka ke awa bachinois basalaka mboka na bango na kati ya RD toyebaka te ide pesa viva lelo ebimi te ebimi te na este kuna omoni chinois atiana kote moko boya exploitaka kongola akotaka te avant okota ifo bimisa mukanda moko lokola visa mais lelo ebimi na posa te ebimi te nayebisi yo 13 personnes arrêtées 9 chinois na kati ya Uganda joka matière ya or ebandaki kokende traitement na Uganda ide pesa viva Chine abandaki sikoyo kochapote na RDC donc ya kozwa or azwi combat azwi nayebisi yo batoki bango lipwa chinois wana azwi pacha FARDC atuni ye mboka na yo nini chinois pa aloba Chine azoloba Chine te azoloba kon Chine joka deja basangisa Congo na Chine ide pesa viva ide pesa viva kote bafandaki wana bapesaki yako kombo nini donc ekomaki mboka na ba lelo sikoyo ezongi na maboko na bi nayebisi yo baespere américain bakendaki kuna boyebi bakabwanaki na deux branches branche mosusu babai bakosoutenir FARDC mosusu bakosoutenir ICSN oyo tobengi institut ya conservation ya nature na oyo ya ICSN babimisi deja des rapports na bango na mokolo ya lo rapport na bango ya liboso oyo bake baenquête il faut balanda nini yango eravitaka basoda oyo tobengi baade ya liboso baye komona commerce ya charbon oyo boyebi makala ememelaka baadef 1,680,000 par mois ide pesa viva ya mibale pêche illicite na lac Edouard ememelaka baadef 100,000 par mois yango moni babiloko wana nyonso sikoyo na minute oyo bazwa ngo na mabo Kagame akwandi libandi makambo na ye nyonso ebimi na pwa bolandi lobi RDC banome ye deuxième vice-président ya OMT office mondial ya tourisme ide pesa viva poste ya Kagame atiaki abetelaki tolo RDC abotoli ya donc tourisme na minute oyo elongwe na Rwanda na Afrique centrale ezongi nako nayebisi yo Fati aza mwana nzambe yango moni na bakoyini bakima bango moko bakomi kozonga ndiaza ide pesa viva bakoyini bakima mpaki bazongi ya ndiaza pour comprendre batuni bakoyini boutiwa koyini azotala kaka boye boutiwa nyama alobaka te moko na bango azongaki akomela osimbaka mbanga nde bakompanaki seke bakimaki mutama nde ide pesa viva alors pour comprendre ya kombata mpe bato ya plate basali message babi baelefa mpe bakomi kozonga ndamunda kombata ifo yebake na minute oyo mboka ekendaki Fati azongisi Kongo na maboko ya nza alors président nde lelo akozala tete a tete na Recep Tayyip Erdogan ide pesa viva président ya Turquie bakobeta kora mikoro ako bakobeta bakor selon bainformation bakosinye bamama na baekor ya mine bakor oyo kaka commercial mpo babiloko mibale ebele yaka awa eutaka Turquie mais boyebaka te mais sikoyo bazosinya yango sikoyo donc ekoma office ata basoso ebele boyokaka soso winki wana eutaka ti ide pesa viva nayebisi yo Olive azolela na monoko yango basakanaka na leta te eske leta aeshuwaka bagratuité ya enseignement nani aganyaki apasseport nani aganyaki bavisa nani aganyaki yango na biloko ya litumbu nani akoganye elaki nango oyebisaki bango Fati abeti bango politike ya otini mwana koya zanko tolobaki Fati eza mpasi ya eshue mpo papa tika biloko nyonso na nda soki eloko moko ekomplike mbangu na limete akoti na kati ya bimisi muka atangi to atangi te papa tika mukanda ya 800 page pasi chiskela itize kaka 2 page apa première page comment déboulonner un dictateur salisa sebe ya mibale comment créer majorité sans majorité a créer inyosa lelo inyosa créer créer te Fati azaka na majorité akomi na majorité ndenge ni yango troisième page ayebelo Fati abombeli bango bamotuna ngu Vie de pesa viva
toyebisi bango biliaki bango esali nini parce que mwana nkoya aza nko soki yo ozozela Faci aéchoué Faci aza le seul président oyo bakongolais bakomi kotia ye na mabonde moko kutu na église azosambela nzambe nazosenga baini nyonso bazokundisa Faci melisa bango bombe balala ya kotele ayoki mabonde ito ayoki te ayoki mabonde ito ayoki te bayo na muziki bamelibo alali yango te yo otala bato baza seni te me babibisi calendrier ase eske eza normal bameliki na motema ya malamu bombe siribo bombe bokana se esunga mesi mona transport bokana se même rôle Lide pesa viva yo ozomona yo mutoza na yo musuta seni te me bobimisi calendrier ase ozomona bato yango bameli nini nzamba yoki mabondeli ya bakongo toyebisi bango bakanisaki ti toloba élection tozobanga tobi tokenele olandi po secrétaire na bango lobi akomi koloba oyo tokende na consensus tobi te tokokenelele soki bopreparaki te élection ere yango bokota na studio boprepare chanson remise ya makbi na zengaluke bobombata bokita bozenga suluke awa pe état de droit ekoti mukolo ozobina liboso bana mike mukama balulo kobina wa lide pesa viva toyebisaki bango pouvoir na biso esakanaka te awa oyibi mukwa parce kaka biso baparlementaire debout bango moko basali parlement debout ya baintellectuel na prison ya maka o parlement debout bazoloba ya français ya complexité français ya bamiyi o Sami Jamal batie président na bango ya biboda Lide pesa viva toyebisaki bango pouvoir oyo eza ya tozwi yango na pasi 37 alisa sebeti eloko ezolekela bango ndenge nini Faci adeboulone un dictateur esalisa sebe yango omoni bachange balangage babandaki Faci pater Faci échantillon kaka bango bakomi dicta Faci aseki bango alobi wana kaka premier épisode mwana nkoya zanko oyo babengaka chine aram autorité morale Faci lelo akomisa emona po oyo ekoma soko fili na mandefu eleli fili na libumu eleli Lide pesa viva Faci abibi champion diko mutu yango bozokundisa azomata sekoma président ya union africaine 2022 président ya sadek 2023 président ya CAC 2024 toyebi te otala pa komi pa Lide pesa viva papiyewa Lide pesa viva ye wana bakutani na pa njoka po mutu akoma papi il faut ayokola balangi ebe papu faso balangi ayekola njoka pe lingala mekaka mwenda alobi Faci mwana na ngai nazokomprendre yo bazokomprendre yo maka mwana wana lingi kaka kosambela mukie mbongo ebe na kolongola ye en désordre yozonga na wana ki Lide pesa viva le président Félix eloko ezoboma ye ezaki motema mala soki ki motema mala motema bamisusu awa oyo batalaka sumbalesa na fenêtre pe bazotala yango kaka na fenêtre olandi IGF déjà lobi enquête de 2010 ti lelo na jeka Lide pesa viva nazoyebisa yo kombata kobanga na yo te prison wana Faci ayebaki ntango akoti prison abandaki ntango akoti pouvoir abandaki eloko ya liboso koyabilite pavillon 8 ayebaki pavillon 8 ekozala pavillon ya bamiyibi intele soko olandi etengi akoti na pavillon ni Lide pesa viva pavillon 8 wana boyebi etengi ntango azokota ezalaki pavillon ya bato nyonso ya miyi etengi ntango azokota boye na butu etengi azokota boye moko oyo akangama na kala boyebi ancien ministre provincial ye te toli makambo na fenêtre aganye eteni na yo mpe Lide pesa viva teni alobi yo ngai njeta mobese bongo bino njeta koka oprepare ero mwana na mwana yebe me okokima wapi na minute oyo bafrontiere nyonso eza blo na minute oyo toza na kanda dossier oyo bazofongola kala te eza dossier ya feko Lide pesa viva ya feko fakoyebaka constat omaki bapekisa ye depuis kala abima libanda ya territoire nation est-ce que yo talaki match ya RDC na Tanzanie na RDC Lide pesa viva Faci abimisaki mbongo de RDC bimisaki déjà mbongo ntango Faci akomi bayaki kozwa 2 millions po bapesa kuna na FIFA Lide pesa viva alors ntango pouvoir ekoti tozangai na FCC bango bakanisa ekale makambo ya kala ekokontinue nde banda ekolia bambo déjà boswi mbongo me boyaka lisusu soki match ya Leopard ekobimisa lisusu $400,000 fi ministre ya finance azalaka mutu ya FCC kopi na bango ezalaka kito siko union sacré ye kopi moyen esimba eza nde eza boye bazolela Costa Omar ya Mosi Mbayo Lide pesa viva moyen babima libanda ya territoire eza aéroport oyo ozomona wana
pour na yo même sous aéroport comme ba tube pour na ba c'est là mai pe moi okende te service à renseignement sopani en deza matata pour na zangi mbongo ya kozwa boîte il est personne viva pourquoi azoko kate les seuls mutu akenda na njela ya boîte zaka wili bako parce que na tangu wana boyebe zaka na makambo mutumbo pe ko bimana a se déguisera na moi kabelo ya chocolat na jipa mku eloko ebomaka na ngambo ya Brazzaville ko denda yebi azotambola kaka bakonga bako il est perfect viva merci combattant merci